bote na bino nyonso o bozo kanga esika nyonso bozala na yebite soki eza pa bonjour soki eza pa bonsoir soki eza pa bon après-midi donc na ntango nyonso bino bokoyoka boyambango kaka ndenge bolingi boyambelango bonjour bonsoir bon après-midi bino moko avant na bana na na senga pardon pour nous sala ba erreur ebele soki na mekelo ba français to na mekelo ba lingala parce que nga originellement na lobara anglais mais na lingi na passer message moko boye pour basengi nga na passer message ope na lingala na sala ki en anglais mais bato babina meka ko passer ngo pe na lingala donc yango na zo sala makasi na meka pe ko passer ngo na lingala bon message oyo na sala ki na anglais ezalaki pona kolakisa bato ndenge nini okoki kovandisa mutu oyo asalaka mabe e ovandisi ye po abana ko raisonner mabe azosala pona ko aider pe a changer donc batu mingi bazala komona ba continuer kosala mabe basala mabe misusu msusu pomona ke eza kindoki mais deux fois eza kindoki te deux fois ezala ka ba réaction na biso to salaka yango mte sala ke ba continuer ka kosala makamba osala alors il faut kozwa ka temps ya koyeba eloko nini koki kosala pona ko aider moninga o asala mabe sans que o juger sans que o pointer misapi sans eloko mais yemoko akokoma conscient pe akokena vandi akomi ko reflecter na mabe azosala et andimi changement na vie na ye na pesi bino na ba scénario mingi na opesi za ba scénario mingi na kati ya mabala et puis amsu ba scénario mingi na kati ya kiba amitié scénario liboso na pesa bino ezali na ba basi neti pe mibali oyo mingi omona so ba parcours na bango ya ba chéri ya ba relation na ba chéri na bango to ba nini ezalaka esimba te basalaka mabe bakoko vana mutu moko te il faut bazana bato bele et tout ça bato bongo soko monde déjà que bazo sa bongo ça veut dire que ba na problème et puis soko landi pe côté amitié babeba na kana bato nyonso soko somoni mutu azobeba na mutu nyonso avant obanda kopesa babia nini en anglais ça bien un diagnosis na français je sais pas je sais pas mais avant on peut ça diagnosis na lobi en anglais pour comprendre diagnosis ezali terminologie o ba utilisaka et pas ba médecin c'est ba pesa mutu résultat ya o ba sala ki ba test donc avant on pesa mutu résultat bon on a utilisé mon résultat bolimbisanga na utiliser mon résultat faut pesa mutu résultat na makambo sala ki eza démon ou bien ba lien moko bo ya famille il faut d'abord otala batu o bazalaki na entourage na ero sala bango mabe ba réponse na bango ezalaki ndenge nini verrier non yebisa bino lo moko boye eza boye soki boza ba mama bonga na mama bana 5 na bananga so ba se mabe na réagisaka et na corrigera bango na bolingo na betaka te na gangaka te mais na communiquaka na bango na lobela bango carrément ozo saleza yango te et puis na pesi bango punition to na botoli elo moko na yebi ke basala kanango na zwango pour une semaine 2 semaines ou un mois ça dépend bien na stopper bango ba bimaka esute ko keno saka na baninga na bango libana na botola ke loko moko privilège na vie na bango po ba yeba ke o basaleza mabe mais zali na batu misusu bakola na bandako o soki ata basali mabe mama to papa balobaka lote balobaka kaka tika ye amwa azo sakana ye biloko osala te batu wana o bakolisa bana bongboye bake bana wana un jour bakomaka ba adulte bakomi ba adulte bakoko mosala batu mabe et bazo sala batu mabe selo bango bayebi ke ba osala malamu bayebite ke ba osala mabe pourquoi bayebite ke ba osala mabe parce que esika bakoleli basi bapesa laisser passer moko boye basi ba permettre certaines choses ezala soki eza yo sœur soki eza yo frère et oyebi na kokola na batika ba laisser passer belé ngonga yango ekoki ovanda na présence ya Nzambe et oyebisa Nzambe ala kisonenya kotambola na bato misusu parce que Nzambe a créé biso te poto sala na mabe mais soko moni mutu akomi koluka ko sala moninga mabe et yo mutu soki ba sali yo mabe botika makambo ezala ke mutu sali yo mabe olobi kaka na mwa Nzambe na limbisi yo moi kana na limbisi yo bose lo te mais ko sala ngo esute après quelques mois asali ngo esusu na olimbiso kaka mais ozo kokotika yete et ça très important
Yesu azalaki na kati ya kurusu masumu ntango ekomaki likolo na ye papa na ye Elohim Nzambe apesaki mokongo atikaki sikoyo mpona nini biso bato ya mokili soki moto asali mabe onlie tolimbisa tolongwa na présence na bango totika bango continuera toujours à kozala wana croyant que oh non et ça bien te non ozo sala bongo ozo aider te et mutu wana selon ye à apprendre loko moko te selon ye o asali za mabete pour ceux que zaki vont mabe olinga ko longwa peni na ye deux fois il faut ko longwa olongwe ozongi d'abord epa nzambe puis ozongisi epa nzambe boyeba nenga kozongisa bato epa nzambe soki nzambe mutu apusaki mutu wana pene nao soki nzambe mutu apusaki mutu wana pene nao te milongola kende tika ekanga ba réseaux sociaux nyonso bisika nyonso pusa ye musika omoni ozo pusa ye musika wana akokende na ye pe amuso akosa mabe moko boye esika moko boye mais omoni mabe wana akosala esika moko boye bato wana baosala lokola mususu batika na bango na ye boye mais moni soki mutu wana atikali na ye na mutu na ye sikoyo yo oyo longwaki yo oyo boyaki kozala na présence na ye oyebi makambo nini osali akokoma sikoyo komituna à chaque fois pona nini moko wana atikaki nga e pona nini ba oyo misusu baotika nga te c'est comme ça ndenge akochanger mutu nga na vie na nga na parcours ba témoignage na lobaka bato tuna toujours mais comment est-ce que yo tika mibali bona tika bango te nga na loba dès le début na yebisa mbali na binga na une fille na lingi boye na linga trop makama nzambe pourquoi parce que na yebisi ka nzambe azwanga j'aime trop la présence de Dieu soki o meki ko longola na présence ya nzambe ba kenga no esimba esusuté soki o tromper nga ezala ta na ko apprendre après 10 ans na moment wana kaka ta 10 ans to saki makamo ebele na ko longola makamo nyoso na boaki na mai et je pars. Mais moi, si comme mutu soka comme na niveau koyebisa makama boy, ça veut dire que d'un côté ami yebi. Pourquoi? Et les gens ne comprennent pas pourquoi. Nazongela bangote. Kozongela bango ezali torture sur yomoko. Yango mwana il faut que mi yeba no ba il faut que mi yeba yomoko nini eza bien pona nini a bien te pona. Ngana ba genre bato. Na linga ko tambola na ko tala bato na nemo boy. Si on a coûté na mutu premièrement atabino bolobi que mutu aza mabe mais aussi longtemps que mutu na selinga mabe te na ondima ngota donc on peut simplement opportunité mais tant mutu na osala mabe nena bi ok c'est que bato baloba ke za solo ndesima na longwe na kei mais na ozongela mutu na esusuté pourquoi parce que ata changer vaut mieux à changer et abana malamu na mutu mususu kenga parce que nga soki na zongele lié et alokola punition na ye ya vie mobimba parce que ko simba te na ko bano raisonner kaka na mtuna nga na sima mtuna ngeza la kaka moi mbalo aselenga mabe il faut na keba ozomo ke na ozala sur à l'aise te et ozo na kati ya relation ozo na kati ya union ezala ki amitié ezala ya mwasi na mbali soki déjà ba doute ezozala za bokeli bosote makambo belé ko simba te yango wana ezaka mieux botikani muna mtaki nzela na ye et na pesa toujours exemple moni nzambe na jardin dedans alongola ki Adam na Ève na jardin pourquoi pas parce que abona que non ba osa mabe ou pas ayebi que soka tiki bango wana ba kokende ko lia ba mbuma misusu vous comprenez et puis ba obana toujours ko raisonner to koyisa maki alors sali nini alongoli bango pesi bango susu nouvelle commencement moko mais esika msusu donc nzambe nzambe ya deuxième chance te azali nzambe ya deuxième commencement donc abandelaka lisusu mais esika msusu il faut bozala na il faut toujours ko bandelaka esika msusu ko bandelaka esika msusu qui jamais kozala succès na esika o ezalaki déjà brisé il faut toujours ko bande esika msusu mingi bakoloba biso to sala esimba biso sala esimba non esimba te et comment est-ce que na yeba ke esimba te misusu mona maladie bokoza ki boza ensemble mobali to mwasi atrompaka yesu te bana bazokola ba osala bien mais kati ya yo na mbali moko na bino au mona tota auza trop maladif donc et comme lokola moko azo supporter donc au mona ki ambiance kozana na ngo penza te pourquoi parce que bomeki kozongela ko bongiselo ko se bebaki donc il y a des choses il faut savoir alors ngana sala bongo parce que ngana lingaka batu
bamitala et puis a changer et nzambe basalaki grâce bato nyonso oyo nga na botina bango bana lelo mabe nyonso basali bakute na bango mpe na bafille oyo balakisi bango vraiment que degré ya méchanceté tu vois plus même peut-être oyo bango basalaki nga ozomona misusu kutu babokoli bana kutu eza ya bango te ozomona donc c'est pour vous dire que nyonso efutama na ana se me nga ndenge na boyaki kozongela buzoba basalaki d'un côté na kotikala toujours kozala la fille qui a oyo akendaki oyo amonaki tosali mabe omoniki baowana batikali na bango na mabe baosala bazoloba mpe nalingi bango na mabe mais non nzambe asala biso te po tolinga bato na mabe c'est faux c'est archi faux mutu soki aza na mabe okolinga ye te po ye moko nzambe abimisa satana e abwaka ye libanda kutu satana kutu aloba eloko te amonaka motema na ye ndeko yo kino linga mutu na mabe na ye wana eza archi faux il faut tomitya toza bana ya royaume toki kozaka te ko accepter n'importe quoi pona kaka oyo soki otuli non ngane naza bwe napesaka basi mingi ba conseil naza na bana 5 batata 5 et naloba toujours que na kotula ta mokolo moko te soki na bina bima na ki na beta tour bato bamonanga bato toujours ba déranger nga pourquoi parce que na omona d'abord te que na maman bana 5 et puis na omona pe d'abord te na âge on naza na pourquoi parce que na confidence ya nzambe o a créé nga te pour na souffrir a créé nga te pour na bana kozala dépresse ou bien non mais a créé nga pour na sala ba exploit na sala makambo ebele na mokili na aider bato na ye makambo ebele et c'est comme ça koyeba oyo zali soko yebi identité na yo na nzambe oza nani nga nazo yebiso buta mabe okolinga ye pene na ote okotika ye ko pousser e musika et c'est comme ça parce que Dieu n'a pas voulu Satan azala pene na ye c'est que Dieu a fait a pousser e musika tu comprends et amona eka kozaki na motema na ye a poussé déjà musika mais bino ba misusu boko zelana muta beta yo a tromper yo a senter libanda et tout avant sikondo bandolo basoki nini non ba signe mtu ezala déjà dans ce monde tiki OK parce que rosa bongo ozong sa bongo na présence en Nzambe parce que nga mutu sala nga mabe mata kita peut-être ba lo bango lelo te lobité mso ya ba okoma ba mpaka soki pe Nzambe permettre bango ba komati na ba agent na ba mpaka ba lo bango et puis ba ko sa témoignage que non fi wana apusanga pe na Nzambe ngana mutu nyonso oza camarade oza ka mutu na kuteno lelo il faut na kotisa yo Nzambe kasi na parce que ça na domo ko Nzambe apesanga ya ona yesa bato bo wela te kozaza ba minanga bo wela te ko kanga mananga parce que na présence nanga o comprendre yo moko bana bokoloba loba donc vérité nyonso bimar yangwana naza plus nga moko na bana nga to na baba to cercle nga na nga oza ming na batute parce que na koma ko remarquer que ce na ki sika moko bata na fête au mona ka batu ba komi mususu ko bunda to eloko pourquoi parce que lumière ekoti et exposé bandoki nyonso na kata salon donc il faut ko yeba wana nani alors bo wela te kulka oza camarade nanina soko yebi wana niti parce que na présence nanga msusu ba démon msusu na kati na eko manifester sans que yo yebi nakutana ngo ebele bato mingi yomona nakutana bango ba oyina ka me bebi te pourquoi ba oyina mais nga asina ebi keza eloko ya kati na bango opesa bango bonjour ba odongola nga seka na ka pe ngo moni mimi bato comprendre te na seka ka naza su mutakanda te po nazala ka mutakana me naza su mutakanda te na seka ka alors on a pesi bino et a solution ndenge ni na ovandisa mutu à réfléchir il faut ko boit ki sa mutu il faut qu'on boit qui sa mutu au moins ndenge nzambe na biso a boit qui Satan il faut qu'on boit qui sa mutu même la Bible lobi deux fois il faut boit qui sa mutu na makambo ya mabe pour sauver âme il faut qu'on boit qui sa tika ya continuer na mabe na parce que na kati ya mabe na on a zo continuer âme na au sauver tu vois parce que vous allez certains moments nzambe moko ya bininga balusaka okomo luka nzambe et ya ba okomo luka nzambe no sauver amnai donc c'est un peu ça ba lingaka muta sala mabete bino ba sœur surtout ba sœur africaine bolingi terminologie on a la lingi na kaka yene ngazali na mabe na ye na malamu na ye sia wana po yebito za nani ya ngwana zoloba bongo yo keno linga mutu azo salo mabe na kati ya ndaku nao azo sala mabe na degré moko za normal to ba ko lingi kana mabe na malamu ne non
tika wana makambo eza makambo nzambe. En vraie vérité yo poza na mission ana mokili kaka te mission eza kaka te oza pene pene mutu wana. Mingi bokota na ba mabala o bozo souffrir bokomosa ki ndumba bokoti si makambo so mabe na kati ya ndako ebana bino baza affecté. Pourquoi? Parce que ozoko ko bimate okende ozonga pena nzambe e otika nzambe orienté o mingi bomona akeza soni boloba ki ono bat ba koloba no bat ba koloba te o mo mke abotami azoluka atambola auza des fois telemi abwaki likolo mo akwe des fois telemi so abwaki siko poani biso ba parents to mona bana biso ba osabon to betela ba maboko poani to lobate tala yo yuma okoki otambola te telema tambola di tambola osokoli tambola poani to saka moto me to beta maboko soka bwaki moka kwe to beti to sepeli me kokwe eza ndeti kokwe isamati kokwe eza ndeti sala erreur kokwe eza ndeti okoti na mariage moko esimbite eza peka kokwe ati mais siko poani ni to acclamaka te to beta maboko te na batu o ba bimaka na kati ya mariage mabe poani to beta maboko te na batu oyo bazaki esika moko boye to ba violaka bango ba fungwe mnoko ba komo loba ke j'étais violé par mon père, j'étais violé par mon cousin, mon truc je sais pas quoi. Poani to beta maboko te na batu wana au contraire de comment juger bango. Il faut te beta maboko parce que na miso nzambe batu wana ba otambola. Bazo vivre ba otambola. Baleki kutu bato o bavandi esika moko na kati ya mabala oyo bazo souffrir. Nzambe alingaka bato abongo te parce que quand tu souffres tu ne peux rien faire pour le royaume. Ozo kote na église ozo telemisa mboko ozo yemba alléluia gloire à Dieu mais na motema na yo oza na bapasi et aussi mbate. Donc il faut mon mentalité échanger. Donc c'est un peu ça. Donc dès lors on est dans le baraka yangona, j'espère que beaucoup message bo sepe nango et non ça l'effort. Na bana traduire ma message je na pesaka pour na ebiki na côté lingala fond. Batu mingi ba komo lingango ba yoka mo ba message pour bazala un peu fortifié. Donc c'est un peu ça. Bokanga mananzambe, Nzambe aza nzambe pe akotika nzambe mais aza esprit premièrement. Il faut boyeba makambo ça sala kasala na kati ya esprit ndeka na yebisi bino faut botala makambo différemment bolongola ba mentalité religieuse kokende église et la kisite kenzambe akati na yo ndeko mobali ndeko mwasi kokende église et la kisite ke soki nini po parla ka langue po yembaka za na protocole ça n'a rien à dire que Dieu est avec toi. Parce que je vais vous dire un secret, très grand secret. Église est un hôpital. Bato bakenda kuneza bato ba maladie. Donc ce que moni sert ton frère na kati église la kiti kenzamba na kati na e a proposer libala il faut d'abord osenga nzambe a révéler mutu ana nani po batu ya mabe ba koti na église mingi po ba ko boma moto ya ba servante et puis batu nzambe. Ya ngwana ba batu lokola ba biso tambola na l'église et à chaque fois na lobaka église nyonso ngana ngoni atalikolo yeba ke nyonso mabe esprit nyonso mabe ezana ekolongwa pe ko kene libela enga ena longo église wana kei ezonga esute eza mission nanga ndamba changa donc mission ngeza il faut na détruire makambo nyonso mabe ya satana o azo planter na kasa l'église. Donc c'est un peu ça. Donc église eza hôpital. Alors yonde ko moi sinde ko mobali okenda ki hôpital nzamba sabikisi yo soko tika na hôpital peut trop longtemps ozo ba infection ya batu mususu bazoya na ba infection yango esenga ki nzamba bikisi yo ba patient mingi fo bazana habitude otinda batu obimisi bango otindi bango sika mususu ba kendo ko sala musu formation to lo mo to mission quelque chose pour so tiki banka wana ba o bazona ba infection infection. Donc Isaac un peu ça. Toyaka pena Christ te poto tikala ka en église. Toyaka pena Christ poto kota na kata relation avec notre Dieu et to restaurer le plan d'original ya Nzambe des jardins dedans avant Adam na Eve bakoyi sama. Ndeloka makasi vraiment eza kozala en Christ yango wana. Donc oye en Christ ce n'est pas pour ozwa libala, ozwa kobota, ozwa mbongo, o maladie silayo, non. Oye en Christ pour ozala connecter avec Dieu et
À travers Dieu, c'est Dieu maintenant qui va te dire oyo zali eloni alingi yo osala. Po mingi nzamba benga bango ezaka te po babala, mingi kutu libala ezaka bango te. Mais bayeba te. Donc c'est un peu ça. Donc nzamba pambola bino et merci nenge boyoki nga nga sernina.